Awa siko toko embate. Pour rouler, je sais mêler siffler, soit cadence. Ebandagawa. Yango Ebandagawa. Ebandagawa. C'est just Mr. Abidal News. Voilà. Allez Nani. Allez Nani Mélisiflé. Oula jamais les sifflets. Allez Nani Mélisiflé go. Oula jamais les sifflets. Nana Mélisiflé. Oula jamais les Michel Mbeza, Nana Mélisiflé. Yoga Yemba, Michel Mbeza, les patos silencés. Michel Mbeza, mon banquier. Salut à tous, salut monde entier. Salut Balandia, appelé la Congolaise. Émission Moko Yabino Yangoyo, article 15, émission Bolingaka Yangoyo. Et Bandi en tout cas, vous a toujours branché scotché. Bana monde entier, bana poto, karande tolobaki, toyaka pona kolakisa bino, babiloko ya malamu, makambu ya malamu, o esalike ba jeune bazoluka ba debrouillaka, ebele basango ekenda na ndenge ya mabe, o ba ndeko ya Congo, ba jeune ya Congo, balukaka te, tandis que misala ezate. Bandeko babunda pona misala me misala ezate babi kokanga maboko eza pasi. Yango balobi toluka toya tosala mwa misala maboko esunga pe balibota ba famille na biso baboya na bango kosimba bakisi baboya na bango koluka na nzela ya mabe baninga ba préféra koluka yango wana to kaka na kotambola toye kati na bandeko moko tokutana na bango tosola na bango comment musala bango évoluaka comment evivaka. En tout cas ngai votre humble présentateur Elongi ya Jésus donc on appelle Simino Bambote Sika Bozali to pusani wa muke to mona bandeko ne ba sa musana bango ndeko naibiki yo baluka maboye. Bonjour. Bonjour papa. Bonjour papa. Comment nani papa? Comment langa papa Freddy? Papa Freddy ovandi wapi? Na fa na veni nguma. Aveni nguma bon juste kaka to zape won bana poto to zape kaka na nguma donc c'est ça que zaka secteur ya papa. Bon papa to moni awa ozo sukola mutuka eza musala na yo to ozo tala kaka ne ba osala. Bon ezaka o débrouiller kaka. Ota la caméra s'il vous plaît. Ezaka ko débrouiller tala kaka Kinshasa foka article 15 donc so kangi maboko do ma trop. Tala to tangi ba chiki ba nini mais misala ezate. O ba je misala ba ko misala ezate bien mais faut ko créer. Il faut créer un jeune, il faut que bunda, que mobile, il faut que bunda pour le bio au sens sortir la vie. Parce que quand il m'a beaucoup boyé, et c'est bien été. Un vrai jeune, il faut que bosser ma casse. C'est ça, un vrai jeune, il faut que bosser ma casse. Papa, bon, tu beau été, mais comment on a eu un jeune le roi yo boyé? Pourquoi qu'on ne peut que toquer ba porte, ma belé pose en musala pour comment un jeune le roi yo on dit mieux sacrifier au vina pour ça musala. Est-ce que on se retrouvera dans vraiment? Oui, il y a ça qui se retrouve dans le monde qui va foutre na obo mandam na liandambo. Donc il y a que tu porte pour ça ka passe. De pas zona musala comme il faut osa mutoya ou osa mutabaloge pour pas zona musala donc ils a passe. De faut que débrouiller car il faut que bunda ka taka mobile. Faut que bunda. Merci papa. Sikoyo pona ko bunda bien sûr ndo lobby ba retomber nango. Ba retomber nango bo comprendre tous en direct ah bango a cop basala musala kitoko yango mona ke batu bazoyaka ya bango bapona nango bapona bango makambo koluka donc koluka yango sikoyo papa ba retomber est-ce que o gagnaka pe na musala ngo vraiment ndenge to lobby est-ce que ma o gagnaka vraiment o se retrouvaka na se retrouve sans automatiquement 10 mois 15 000 alenda mondam na bombi nous se retrouver ça que aux unis surtout mamoko au lema na côté pour la vie pour babongo patron faut bombaka mam kim au lieu muki obobi muki lobi occupé patron pe na makambu nayo. Merci mon frère. Bana poto bino mo bolandi boyoka sikoyo ndeko na ngai Freddy musala oyo opona oyo musala oyo boponi oyo osala oyo musala oyo donc na éviter sikoyo risque nini bokutana nango na musala opo babino pe bata misala maboko bato sokola mituka basango pe kenda mabe ke so mutatiki mutuka koiba donc olo bala bato nini risque pe nini bo bozwa na vie bo biso awa mo ibezala te ndenge mutaka mutuka to sali normal pe akepe na sango malam biso to ibaka te
biso asombiki makambo en tout cas to ko beto pe to chasser yo biso bana to basala o ko sami tuka ngoma moko te ko mtasike lo ko nyaka ta mutuka na ke no akuta o déplacer ngo boté biso ba joindre to za ba joindre te biso. Papa Freddy Bonsco, risque nini o beaucoup na nango na msala o. Ke risque o sukoli mutuka mutu elo mo po te bi msala ebele partout risque ezala kaka. Risque ni beaucoup na nango pe souvenir nini ya mabe o yokuta nango na msala o bando bana msala o. Bon, risque pesa partout. Les autres sont mutu ka pesa mbo bi ke katio. So ti fi de faire ko ta pine katio. C'est un risque à msala. Ozomona. C'est un risque. Bon papa, lelo yo soki musala moko yé. Endimi ke bon, kop mo yé, otika no musala o sala musala mususu. Est-ce que vous êtes d'accord to ndenge? Nous sommes d'accord, si musala yé abi ba futa nga chaque fois du mois à $200. Transport na 20 000 francs. Na okende na boya te. Na okende. Pendant ce musala maka musala ezate mais na ce musala. Na ce musala. Zomona ce musala. Ce musala yé na ngolelo. Par jour, votre transport, 20 000 fois, 30 000 fois transport. Fait du mois $200. Non, ok, non, on va moussalate. Non, ça là. Non, ça là, ngai. Ouais, ben la poto bino mo yo ki ke soki musala ye, aro sala. Azo sala pona a gagner moi pain quotidien de balobaka. O ya sala te, aro li ate. Rashida Soumani, babi o sala te, aro li ate. Donc ye ndeko nanga apona na ye, kop oyo ale saka libota na ye, ale saka famille na ye. Bon ndeko tozo kene un peu na ko chité, roza la moi conseil ko pesa bana ba jeune. O le roi yo, bogar le roi yo, mais on dimi o tika la boyo kuma salité boy po luka mbongo. Conseil ni ko pesa na bandeko oyo non nous bazana ndaku, balingi ko sala te to benga ba paresse ba reva kaka mamwe bele ya minene tandis que bebo lukate. Bon, concernant la pesa kaka biso ba jeune, faut ba luka. Maka mobulu ya ko sima ba machete ki kulu na wana za solution te. Zomona. Donc il faut jeune, il faut ko bunda makasi. Donc aussi que ba faire lo yenge, faire bitumba, faire nini, ko fana ndako kanga maboko ba pesa ka bali saka ote. Wana esa vite. Zomona. Wana ya vite mo bali faut ko bunda. Merci. L'homme doit se battre, mobile il faut que bunda. Ndeko sko moi liloba ya suka, au moins émission ndenge nini article 15 tozolo bela pona ba débrouiller le roi bino. Bon, pour l'engagement émission moko bien. Ça bien, pour ça ba article 15, au PP kala le bas article 15. C'est ça. Ça bangé qui salu. Parce que moi yoga babaka tant que tu as vu papa maman bazali, moi la faut batali ya kwanga. C'est ça. Oui, bakole ba mbis. C'est ça. Le lo kabela ngai na li bon skolobi. Ce n'est pas le kangote. Et ça la passe. Zomona. Et vous la passe si toyo ka ko toyebela toye ko la ko luka kwanga tango baboti baza. Ba business ba biso ba elongia Jésus boye toyeba da ko luka yango kala avant baboti biso ba kufa. En tout cas, tozawana tolukara toujours. Ndeko nanga moi bambote na opesa na numéro na téléphone pour bande comme suba oza na besoin na yo pe bana poto ba Hollanda biso a acheter la congolaise wa ba ko ya pe la moi a parquer mutuka na zoluka pesa ba basele a traiter ba sukole mutuka na et moi lilo basuka pe na moi numéro na yo et ça la bien. Bon lilo basuka na lobaka faut ka courage kaka. Faut ka courage kaka. Le ngola soni la tata singla courage et ça la bien. Bon, malgré le téléphone, les bébés qui n'ont pas si mis en place, c'est un téléphone sur côté. Nous avons besoin de ce que nous avons à Kutabiso, tout ça, nous avons qui toque, on a décidé. Établissement à Bino Kombonini. Bon, tu penses que nous comboté. Ouais, Bino Mobi, Boyokin de Wapesa en comboté, mais tu as vu qu'il y a juste un goût, mon côté à Kanlouano. Donc, juste un goût, mon côté à Kanlouano, matinée, tu vois qu'il n'est pas patron à Bisso, à la Liboso, oya pembe azalawana donc côté juste ya nguma na avenue nguma awa tozawana côté érosion côté kalwano bazawana donc bomona bango bazali bambote na ngai mingi bambote opesa na banani bon namdo opesa mbote te hein dozate ouais ndeko abiaza mbote opesa mbote te mais ngana profiter na pesa la mbote na pesa mbote mingi na papa mama na ngai mama passer na ngai mama que j'aime beaucoup mama Nalelo mingi mama nangai, mama Bouba, Béatrice Maloulou, Béni Moussouka, la princesse de l'Éternel, bébé Bobo Moussouka,
na peso bambote Mister Fawcett na peso bambote belé Jacques Mukoma mobala zanga lipasa na peso bambote belé Jérémy Kaniki na peso bambote belé na mwasna Odia na mwana bango Joram na peso bambote belé na Rachidia Soumani mon frère mon pote de tous les temps merci na ba conseil merci na ba soutien na bino ya José mutema ya mama mutema ya papa Moïse Mupata bapesi bambote belé Florence Kambu na Belgique bambote belé Masanangai Tigana Panzu na Luanda na pesi bambote belé bondia na yo bondia yo ebinde to solaka salaka bien na pesi mbote na ngana Trésor Mangasa en direct des États-Unis na pesi bambote belé dans Sœur Marie-Claire na pesi bambote belé réalisateur na biso José Ramsès Kombo oya simbi bilili ezali Dominique Mulumba MP4 na pesi bambote belé mouvement na ngai groupe na nga les volcans toza toujours bomoko union fait la force yango nde zalaka bana tata moko donc c'est ça ciao à la prochaine mon frère merci beaucoup bye. Roulez ça papa na bango. Roulez ça sali suwa. Bateli yero bana zela. Roulez ça Sarata Bares. Roulez ça papa na bango. Roulez ça Kisara Ndubu. Roulez ça Planadi Nanga. Pia menala banda yanini. Roulez ça Bisanyos. Ya mama comment. Awa siko toko embate. Pour rouler je sais mais les sifflets soit cadence. Ebandagawa yango ebandagawa C'est just Mr. Abidal News. Voilà. Allez nani.